Bote mama. Bote papa journaliste. Bandi ko balandi, bana fo sa baiba. Lelo o memel bango recette ni lelo. Merci. La memel bino lelo et lubu ya bokoko. Oyo to bengi yango matembele ya kauka na moyi. Matembele oyo na ti yango 3 jours kauki na moyi yango moni ko edimi. Les alliés à pousser beaucoup et salir 3 jours à moi et matembe le oyo pour biloko n'a pas la mal à matembe le oyo et le bout n'a plus soit beaucoup les alliés. Mbisi ya bokauka ndenge omoni matungulu. Tomati ya mbuma pe ndembi mungu akozanga te mafuta oyo ya mbila nakotia mafuta ya mbila ndambu nakotia pe mafuta ya wile osoki na presente yango ko biso pe na mboka tosalelaka wile ya nguba mbike bimisaka wile ngube bimisaka wile lokola toza nango sikoyo te tosaleli wile oyo tokotia pe ndambu pe biloko oyo tokobi yango na loso. Mama balandi baza na posa bayeba recette oyo olamba ngo mosusu na faso nini oyo koolambela ngo lisusu toza na bafaso ebele koolambela ngo. Oui, eza na bafaso ebele ya kolambela ngo nzambe soka asungi to mosusu na koya kaka matembele oyo ya kokauka oyo na kolamba yango na place ya mbisi ya kokauka tokoki kolamba yango pe na nyama ya zamba soko na nyama ya zamba pe nakoexplike mokolo wana pe ndenge nini pe tosangisaka pe biloko mpona kolamba na nyama ya zamba tokoki kotia yango pe mbisi ya mobesu mbisi pe ya mobesu mokolo wana pe soki emonani tokolakisa pe ndenge nini kasi kosa ekolambela kaka na matembele oyo ezomona oyo totiaki na moi panda 3 jours ekauki elongwe nzoto ya matembele ya mibimba yango ekomi pour la poussière de yango bon kolia manango kolia manga na loso to lia mapi na ba loko bele merci mingi papa matembele oyo ya kokauka soki okola lelo ndenge na za kosala kolamba elubu oyo ya lelo kolamba na loso kasi koki kolamba mape bale na makema bakolia yango pe na kwanga kwanga ezali sorte mibale oyo ya biso ya mboka biso tobengaka yango tuka na kwanga mpenza oyo bato nyonso balikaka lokola bingwele baliaka pe na yango soki pe bato basepeli lokola na Kinshasa tolingaka mingi fufu epekisami pe te ekoki mpe koliama na fufu.
Papa, c'est quoi le cola mafuta nanga ya mbila, autrefois mafuta nangazi échauffé, tu vois que tu kangwe eko ma pembe le cola bouillante. Il faut ça na couleur, ils ont mona mafuta ya mbila, ils ont goli kaka. Sur le mafuta ya mbila, de na eko bakisa yango na huile sikoyo. Mafuta oyo toza koloba ya huile. Pour sikoyo eko kisapona ko kalinga biloko ya recette na mani. Mafuta ya huile sikoyo isangani ezwa moto makasi pona ya kotia ba matungulu na ba tomate nyonso. Sikoyo mafuta na biso ezwi moto makasi komi sikoyo na ngonga ebandi kotia matungulu. Mafuta inapata moto nguvu, sasa tunaweka matungulu. Ndio tuko naweka matungulu sasa, tunageuza matungulu. Après, tunaongeza ndembi. Bakisi ndembi na biso. Sasa tusisi kutia ndembi. Tangu ndembi na matungulu kosangana elembi. Peli penza kitoko, lesi manaye kubakisa. Tomati ya mbuma. Siko tukotika nano matungulu na biso na ndembi. Izwa moto makasi. Sikoyo mafuta na biso na matungulu. Elembi ebeli kitoko na mafuta. De sikoyo naye kofungola tomati ya mbuma oyo na nikisaki. Onatia sikoyo na sangisa. Ona matungulu yetu inaivya. Sasa natia tomati ya mbeku hii nalifanya ujue kwe itie supu mzuri. Naanza sasa kukeuza. Inaisha, itatokota tena. Apoi kutokota njo nakuya kutia matembele hii yangu ya kukauka. Itokote tena kidogo.
natia matembele, matembele ndio nalianja mbele. Sasa niko naweka mai ya mesure vile mimi tapika ti itaivya juu ya kula na wali. Nangaria hivi mai iko kidogo, niongeze mai. Okay. Ti itaenda kukauka na mesure ya mzuri ya kupika na wali. Nakula na matembele yangu ya kukauka ina chako moyo. Yua ile una cheki na moyo matembele nanga yangoyo. Yelubu nanga na lambeli bino ya lelo yangoyo. Sangisi matembele nambisa kukauka na chemi na mai nanga mai eza kotala kaka sa depa ya biloko. Soki eza mwe bele vimbi munike supu ife mwona na mwa ndambu. Poko banda kutia likolo ya losu. Ifo, bakisi mwa mai boye, kwa yango mai wana tangi kutoka kukoma na meziru nango, kwa toko kitisa. Kwa nakuluka mai ya kwa, liya nama. Ebeli biloko na biso ebeli matembele ya kukauka na samaki ya kukauka inaivya. Ayo hii sasa niko napima chumvi kama inenea. Okay, kama iko enea naongeza matembele na biso tulambaki na mbisi ya kukauka. Ebeli siko na mekiso kimungu iko kime na moni ekuki. Biloko na biso ebeli. Biloko na biso, elubu na biso ya lelo, ndenge na pesanta kibino, ndenge na laksa kibino, matembele ya kukauka na mbisi, na ba biloko nyoso tokiaki na kati lokolo ya matungulu, ndembi, tomati ya mbuma, mungwa, mafuta ya mbila, no ya wile, sikoyo tokomi na ngonga ya kulia, na pesante bino biloko na biso ya ngoyo, eleli. Tokio komona, natemisi pilipili wana na boy kotia pilipili na kati ya kupanda matembele nyoso ko bato nyoso babia ka pilipili te kasi moto alia ka pilipili soka komi na posa yako alia na pilipili azui pilipili wana atie ko na kolia ko na kuna ye kasi na bato nyoso tutia kaisu pilipili te ko bambisu inoko na biso yango yo esi ebeli na pesi moto nyoso bon appetit bolei malamu yango na lingina bakisesu na Kiswahili. Chakula yetu inaivya. Vile muniona vitu yote na nipresente pale, sasa tunapika, chakula yetu inaivya, sasa tunakuwa na kula na wali, vile mimi nilisema leo tutakula na wali, na kama mtu anapenda, anakula hata na ndizi, anakula hata na kikwanga, anakula hata na bukari, donc itapita tu mzuri. Na nisuete tu, bon appétit! Très heureux de vous retrouver très nombreux, le fidèle qui passe l'émission Monseca de Malewa Moderne. Break the shadows.